Kolala kolamuka eza habitude te. Nayebi ke na ntongo na lelo tolamuki, Nzambe asala biso grâce, Nzambe azobatela, azopambola. Soki Nzambe azobatela, azopambola, esengeli topesa merci, tonetola ye, tosanzole, mpo aza Nzambe malamu. Eza na Nzambe moko abatelaka lokola Nzambe na biso te. Eza na Nzambe moko atombolaka lokola Adonai te. Nkombo ne azali nkombo monene, nkombo ebatelaka, etombolaka, sorry, nkombo oyo enetolaka. Aza Nzambe na bomoi, aza Nzambe malamu, azali mobateli, motamboli, monetoli, mosanzoli. Azwa ne lokumu mpo aza Nzambe malamu. Ntongo nyonso soki tolamuki, eloko ya liboso nayebisaka bino, kolala kolamuka eza habitude te. Seke Nzambe asali grâce, Nzambe apamboli, atomboli biso baoyo tolamuki, tozotala, toza bonne santé, accident te. Esengeli tonetola ye, tosanzola ye, tokumisa ye. Bien aimé, Nzambe aza Nzambe, Nzambe aza mobateli, Nzambe aza motomboli, Nzambe aza monetoli. Yango wana tozokende kokumisa ye, tozokende kosanzola ye, mpo aza Nzambe malamu. Nzambe malamu, malamu, Nzambe malamu, malamu, Nzambe malamu, malamu mingi. Le bon Dieu, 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 le Dieu bon, il est bon. Le bon Dieu, le bon Dieu, le bon Dieu, le bon Dieu, le Dieu bon, il est bon pour nous. Nzambe wa mwimpu, wa mwimpu, Nzambe wa mwimpu, wa mwimpu, Nzambe wa mwimpu, wa mwimpu songo. Oh Mungu milele, milele, Mungu milele, milele, Mungu milele, milele, milele. Oh ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Sorry. Alongaki Satana e, ni Yesu, oh, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Ni Yesu wa milele, ni Yesu, haleluya, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa hata milele, hata milele. Yesu ni Bwana hata milele, milele na milele, hata milele. Yesu ni Bwana hata milele, milele wa milele, hata milele. Yesu nde Bwana hata milele, Yesu Mokonzi hata milele. Yesu ni Bwana hata milele, Yesu hata milele, hata milele. Mungu ni Bwana e, Mungu ni Bwana e, hata milele, hata milele. Yesu Mokonzi azali Nzambe libela na libela, abongwanaka te, aza Mokonzi, azali Nzambe milele na milele. Na ntongo na lelo toye konetola ye, toke kokumisa ye, kosanzola ye. Eza na Nzambe apambolaka lokola Adonai te. Eza na Nzambe anetolaka lokola El Shaddai te. Eza na Nzambe aza monene lokola Narcisse de Saran te, Cèdre de Liban te, le soleil des soleils, le soleil levant, la manne cachée, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Tokumisi ye, tonetoli ye, azwa na ye lokumu mpo aza Nzambe. Moko te aza monene lokola yo, solo moko te akokani na yo. O moko te, moko te akokani na yo, Masiya ye, moko te o akokani na yo. Oh, il n'y a point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Yesu, il n'y a point de Dieu comme Jésus. O bobele yo, Yahweh bobele yo. Kolala kolamuka eza habitude te. Merci Jésus, eh. Bobele yo, Yahweh bobele yo. O bobele yo, Yahweh bobele yo. O bobele yo, Yahweh bobele yo. Bobele yo, Yahweh bobele yo. Solo mosusu te, Yesu mosusu te. O mosusu te, Yesu mosusu te, mosusu te, mosusu te Yahweh, mosusu te Yahweh, mosusu te Yahweh, mosusu te. Mosusu aza te, Yoshua Amashia, le Seigneur oyo akita na mabele, Nzambe alonga milimo, alonga bademon, mpe oyo alobi soki toyambi ye, tolandi maloba na ye, tolandi maloba na ye mpe bizaleli na ye, aza na esika abombeli biso, ezali lola. Alors lelo toolobela lola te, mais lelo toyi kokumisa, konetole mpona petit déjeuner. Kolala kolamuka eza habitude te. Alors lelo oyo bato ebele babengi nga, bato ebele batuni nga baquestion, mpe bato ebele bazoexpliquer nga bandoto bazolota. Yango etindi ngai, molimo na Nzambe esungi nga nasala prière oyo ya lelo na ntongo. Tokoki kolala kolamuka eza habitude te. Tozovivre na mokili oyo Nzambe moto asala yango, mais mokili oyo mokonzi na yango eza Satan. Soki otangi na Luc 4, banda na 1 ti na 18, Satan ase présenté par Jésus, alobi: "Mokili oyo eza ya nga, ngai mutu na mokonzi nango, nakopesa oyo to akofukamela nga." Alors lelo eza na bapasteur bafukameli Satan mpo basala plein, bamusicien bafukameli Satan mpo basala plein. Bamusicien oyo bafukameli Satan, bino na bandako na bino boyokaka miziki na bango, bino na bandako na bino, na baportable na bino bozoyoka miziki na bango. Ntango biso tozopekisa bino koyoka miziki oyo te, koyoka miziki oyo te, bozosala biso baprocès ya baintention. Tozali jaloux te, tozali na problème na mutu te, toza na baennemi te. Nde toyebi mabe bato oyo baza nango, iniquité bakoti nango, baza baméchant. Ndenge Éphésiens 6 12 ezoloba, tozobunda contre badénomination, contre baméchant, contre bato baza baesprit mabe, baprince. Natalisaki yango bino na mateya ya dimanche, bato ebele bapambwamaki. Alors émission nalekisaki lobi oyo, bato batindi, merci na bato tu batindela nga biloko, mpo nga nde nazalaka bomona navandi boyo: "Pasteur, vidéo oyo tolandi yango, yo landa yango nano, yo ozalaka na barévélation, tala na makambo oyo." Nazali oyo nazali mpo nga moko te, monde entier nazwaka bavidéo oyo, na Kinshasa, na Canada, na Paris, na France, na Angleterre, un peu partout. Bato so bamoni mateya ya pasteur ya mabe, bamusicien ayembi nzembo mabe, émission moko ya mabe, batindelaka nga yango, natali mpe na analyse. Mosusu oyo namoni yana na ntina te, natiki. Oyo eza grave na matisa yango oyo. Avant tosambela, avant nayebisa bino makambo Nzambe atie nga lelo, toyoka lisusu vidéo oyo, mpo bino boyokaka makambo, bozokanisa tozokoselaka bino makambo, byo biso toza contre. Boyoka vidéo oyo elekaki awa na Sentinelle TV, boyoka. Tozali kokoba na masolo na biso na mwana mboka ya Edi. Edi, tokoki koyeba mpenza suki okasi? Te, suki oyo ozakatanga, suki ezali mama na Kofi, Kofi Olomide. Mama na Kofi wapi? Kofi Olomide. Olomide, Kofi Olomide oyo kaka ya biso moko nanga nzembo Mama Mi. Mama Mi. Ezalaki ndenge? Ntango na bazovanda na Lingwala, bazovanda na Lingwala, ngai sikoyo toyaki titre ya Kovo entre nga kotanga kolinga ata siki na moto na ngai te. Kofi bazovanda na Lingwala, chaque combat na nga fana keleke baka Kofi. Oyebanaka? Kofi azobetaka musique ya ndenge na Parce que oyebanaki te, yo star to oyebi? Te, kuna kuna star te. Mama Kofi azobisaka baconseil, tala ndenge okosala, atali te. Nayoka nde garçon na ya Lubumbashi, garçon ntango na gagné 2 semaines, carrière nanga Kofi nanga Kofi nabimi na ofana chaîne etike na motu na ngai te. Kovo ezobisanga souci mingi. Mami, kata nga suki modele oyo. Napesi mami ya Gillette, akati nga suki, abongisi mpenza bien, akikoki na ngai. Non, alakokataka non, kongolaka kovo kaka. Akati nga suki, nalongoli suki, nabundi, nabundi, nakomoka nde mabonga. Alisiki nalali, nazomona bandoto ezoyelanga ndenge nini ya kosala kisi. Azolota bandoto ndenge nini ezoyela ya kosala kisi. Peut-être okokanisaki ngai nakosi na invente masolo. Video so bokei na original, bokomona partie oyo tu balongoli yango, mais heureusement proverbe abombaki yango déjà mpe aza nango. Bozomona oyo ezali ngamu, nazoloba te, ezali video oyo ezali originalité, original ya video oyo touti kotala. Edingo ye azoloba. Modele oyo ezwaki yango, tobundaki na kovo moko ya Lubumbashi. Tobi bo oyo akoganye atikali na kovo to akomokata soki ndenge oyo, oyo akopola atikali kaka na kovo ya pamba. Me akoganye moto na Lubumbashi, mbala moko natikali na kovo oyo. Moto akosaka ataki nga suki oyo yali mamami, mama Kofi Olomide. Ntango azofanda na Lingwala, ye moto akataki nga suki oyo. Bolandi, ekomi deux versions. Version oyo ya liboso balongoli, batiki oyo. Me bomoni ke nakosi te, ezali ya Edi moto na ngenge azolakisa ke suki na ye wana bakata, mama ya Kofi moto akataki yango. Donc mama ya Kofi aza coiffeuse te, mais lere abandi kokata, Edingwe ayoki mpe na butu bazwa kotalisa ye ndenge nini akosala kisi. Mpe boyebi succès Edingwe asala ti lelo. Donc kisi oyo mama Kofi alaki nango avant mpe sepa Kofi akoma ndenge ali, amekaka yango epai Edingwe. Sikoyo yebisanga, ndeko na ngai, Edingwe alobi moto oyo babundaki ne akufaki, mpo journaliste aza spirituel te, moya akota na modindo eza te. Mais sikoyo kisi oyo Edingwe bakata ye nango na mama Kofi, yango bapesaka Kofi asala nango miziki. Kofi aza na voix akoyemba te, Kofi aza na voix akokoma ndenge akomi te, mais bomoni Kofi ndenge akomi. Or miziki Kofi azosala azali tati wata, eza miziki azoenvoûte bato ebele. Bana basi ebele babenga na butu, balalaka bayokaka miziki na ye, bakóma na bamari de nuit, bamonake na mbetu, bamonake na makambo ebele ebele. Bamisu mpe eza nango Edingwe te, eza nango Kofi te, mais na famille na bino, na quartier na bino, boza na famille moko ya sorcellerie. Mama na bino, tata mwasi, mama leki, noko, baza bato ya misala mabe, bayaka na butu komenacer yo, koya na butu kolotisa bandoto, kolalisa bapongi te, kofreiner misala na yo, kobloquer misala na yo. Tala ntina oyo Nzambe atie ngai na ntongo na lelo tobondela, parce que Nzambe apesi biso pouvoir. Alobi na nkombo na Yesu tokobengana bamilimo nyonso, na nkombo na Yesu tokobengana badémon, na nkombo na Yesu tokozwa autorité likolo ya nyonso. Alors nga na ngai na ntina te nayeba Kofi aloka yo, akoma mari de nuit na musique, noko na bino aloka yo, tata mwasi anoka yo, voisin na ntina biloko wana te. Nalakisi bino kaka video mpona bisa bino ke biloko wana eza ya solo. Soki boyokaka miziki ya bato, boyokaka yango te. Bolandi Sele Ozino, félicitation, alobi eza na bamusicien mosusu baliaka baexcrément, bakaka mpo basala succès. Yo koyoka banzembo ya motu wa ndenge wana, akenda kolia bakaka na wese, lere ye azoyemba azo envoûte yo. Bato ebele bazo envoûtement likolo ya banzembo ya bato baya bato mabe, baya bato ya Satana, babebisi vie na bino. Yo moko ozwi mbongo na yo, 10 euro, 5 euro, 5 livres, 5 dollars, 10 dollars, okosomba CD, mais CD wana ebloquer vie no mobimba, CD wana ebloquer bomoi no mobimba. Mosusu mpe eza nango bamusicien te, famille touta, tata mwasi, mama leki, mama kulutu, soki baza bato ya soloka, bazwa epa papa na bango, epa mama na bango, epa noko na bango, epa coutume, ekolandana. Okomona bakozala na vie ya contrôle, kokontrolaka makambo bino bozosala, kolukela bino baproblème, kotelemela bino. Yo oza na eloko mosusu ya kosala te. Soki okomi obi ogangeli ye, baloba oza impoli, ozali boye na boye. Yo Nzambe apesi yo pouvoir ya kosaka, ya kotelema, ya koganga na nkombo na Yesu. Yango wana soki makambo oyo ezalaka ya yo, na butu olotaka bamari de nuit, bafemme de nuit, na butu olotaka bazobeta yo, bazolanda, ozolia, ozokima mbangu, ozobota na butu, ozobina, makambo mosusu ozomona, okomprena yango te. E vie na yo ekoma bouleverse na butu, obangaka na butu. Nayeli yo bonne nouvelle. Jésus Christ alobi: "L'esprit de Dieu est sur moi parce qu'il m'a oint pour faire quoi? Pour rendre les opprimés libres, pour rendre les captifs libres, pour rendre les envoûtés libres." Yo envoûté, yo olotaka ndoto ya mabe, yo oyo miziki ya Koffi, ya Ferre, ya Fally, ya bato wana nyonso tu ebloka bomoi na yo, nayeli yo nkombo na Yesu, nayeli yo makila etangaki na Golgota, epurifie corps, âme, esprit na yo. Soki na ndako na yo eza biloko oyo yo osomba, otia na ndako, ezokotisa badémon, eza biloko oyo outa nango na Afrique, obie bacadeau bapesa oyo ezokotisa badémon, ekozala lokola batableau oyo eza tableau oyo na kati nango eza nango esprit te, eza mabe te, mais na kati ya tableau ndoki akokota, apesi yo cadeau, ekomosala mabe. Yango batableau, biloko nyonso, faut sambela makila ma Yesu ezala likolo na yango, epurifie yango. Alors tozokende kobondela. Nazali na Yesu, nga nazali na Yesu, o naza na Yesu na motemo yanga, nasimbaki elamba na ye, o Yesu abikisi ngai na pasi. Aksanti sana Bwana, aksanti sana, aksanti sana Bwana, aksanti sana. Matondo mingi Nkolo, matondo mingi, matondo mingi Nkolo Yesu, matondo mingi. Eloko ya liboso, toyoki epesa Nzambe merci parce que na ngongo oyo akomi kotutisa bato babimisa basecret. Edingwe, plus de 40 ans ya succès, atikala koloba likambo oyo te. Aye koleka na televizio kolobaka na ngongo oyo, azorévéler misala nini mama wana asala na Edingwe mpe asala na bana na ye. Lelo oyo bato ebele, monde entier, bayokaka misiki ya Koffi, bamisusu vie na bango ebebi, basindi bakóma bandoki parce que balanda misiki oyo baloka bango, basima bakisi, bazoloka mpe baoyo balandaka yango wana. Tokoki epesa Nzambe merci mpo arévéler biso. Tombola mongongo, olandanga. Nkolo Yesu, topesi yo merci mpo orévéler biso makambo oyo. Topesi yo merci mpo Edingwe mikolo nyonso azoleka na TV, azodénoncer misala Satana. Arevesaki Walesaki aza ndoki, arevese ye moko ki akoki kotika kindoki te, mpe alobi akosakana na Nzambe te. Tala lelo aye kobimisa révélation monene. Koffi, bato ebele bayokaka misiki na ye, bato ebele balandaka ye, nzoka na kati ya misiki na ye azobebisa matuluku na bato, azobebisa bana na yo, azobebisa bagénération na bagénération. Merci mpo orévéler biso makambo oyo. Merci mpo oza Nzambe malamu. Totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe, tonetoli yo, tosanzoli yo, tokumisi yo. Bien aimé, soki yo oza victime ya baesprit mabe na nzela na banzembo, na nzela na batableau, na nzela na bacadeau, na nzela na biloko ya kolia, na nzela na barelation sexuelle ou na nzela ya makila, eloko mosusu tokosala eza te. Nalobi Nzambe apesi biso pouvoir ya kobengana badémon, ya kotelemela bango mpe ya kosenga makila ma Yesu. Yango telema esika ozali. Soki osantaka bavisitation nocturne, soki osantaka bandoto, bamari de nuit, bafemme de nuit, soki osantaka milimo mabe ezokɔta na ndako na yo, ngonga yango, landanga na nzembo oyo toyeno oyemba: "Makila ma Yesu, makila ma Yesu, e omoninga, makila ma Yesu, makila ma Yesu, e yo moninga, makila ma Yesu, omonami, makila ma Yesu, yo monami, makila ma Yesu, le sang de l'agneau, oh mon ami, le sang de l'agneau, le sang de l'agneau, oh mon ami, le sang de l'agneau, oh mon ami, et le sang de l'agneau, oh mon ami, et le sang de l'agneau, makila ma Yesu. Tala moninga, makila ma Yesu, makila nelonga. Tala moninga, makila nelonga, yo monami, oh makila ma Yesu, yo monami, eh makila ma Yesu. Kuna na Golgota, Nkolo Yesu alongaki Satana. Na Golgotha, Nkolo Yesu alongaki Satana. Na Golgotha, eh, alongaki Satana. Na Golgotha, eh, alongaki Satana. Le sang de l'agneau, yo mon ami, le sang de l'agneau. Le sang qui purifie, oh mon ami, le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau. Le sang de l'agneau, le sang de Jésus, descend purifie. Tozo nobelela makila ma Yesu oyo etangaki na mont Golgotha, esika Yesu alobaki tout est accompli. Tout est accompli ayaki mpo ayaki kolongola botutu ya mari de nuit, ya femme de nuit, kindoki ya famille, blocage ya famille, botutu ya famille, bolakeli mabe oyo batata mwasi, bamama leki ya mitema mabe, bamama kulutu ya bandoki, banoko, bacousin, bafrère, bandeko no meme. Bokozala tata mo mama moko akoma mari de nuit to femme de nuit ya moninga. Bokomona bango bazalaka toujours complot, bazalaka ensemble. Ata mwasi ya ndeko ne ya mobali alambi ya kolinga te, fo akende olia kaka biloko epa ndeko na mwasi. Nzoka na butu basangisaki ndoki, babotaka, bazalaka esika moko. Yango mwasi ya libala bakomisa ye ennemi na bango. Alors na ngongo oyo tozokende obelela makila ma Yesu oyo etangaki na Golgota, oyo Bayuda balobaki makila ya Barabas eza na libata te, eza lokola makila ya libata, eza na succès te, eza na nguya te, esalaka eloko moko te. Tobengana makila ya Barabas, tobwaka yango, to na ntina te. Batuni bango: ebongo Yesu bolingi nini? Mpo bolingi Barabas te, mais Yesu bolingi nini? Balobi Yesu makila na eza motuya, makila na ye etanga likolo ya mutu na biso na ya bana na biso. Bato ya époque ya Jésus bayebaki ke makila ya Yesu ezali kolongola masumu, ezali kolongola nyonso, effacer le tableau. Il a fallu makila wana etanga likolo ya mitu na bango mpe ya bana na bango. Ngongo oyo, ndeko na ngai, soki bana balali, soki oza yo moko, yolandanga kaka, senga, loba: makila ma Yesu ekita likolo ya motu na ngai mpe ya bana na ngai, epurifie corps, âme, esprit na ngai, epurifie corps, âme, esprit ya bana na nga. Yolandaka prière na ngai: makila ma Yesu oyo etangaki na Golgota elongola ngai na botutu ya famille, elongola ngai na vie ya mari de nuit, ya femme de nuit. Soki oza no na makambo wana te, korépéter makambo oyo te, mais répéter makambo oyo omonaka: bandoto ya mabe, bandoto ya kolia na butu, bandoto bazolanda yo, bandoto ozobota, bandoto ozobunda, bandoto olembaka, bandoto olelaka na butu. Makila ma Yesu eya kopurifie, eya kolongola yango botutu. Soki ndako na yo eza na bacadeaux ekɔtaka, eza na batableau bapesaka yo, eza na babague, eza na baparfum, eza na bilamba, eza na biloko ya kolia to ya komela, yango babebisaki, bapesaki yo, makila ma Yesu epurifie corps, âme, esprit na yo. Makila ma Yesu elongola nyonso ya monde de ténèbre. Makila ma Yesu elongola nyonso botutu, esprit nyonso oyo ezoréclamer yo. Soki na famille na bino, banda arrière arrière grand père na yo, basalaka baautel oyo ezodéclarer yo, basalaka baautel oyo ezocondamner yo, makila ma Yesu eya kobuka yango, eya kobuka yango. Nazorendre yo libre. I want to set you free. Go free, go free, go away, go away, go away, go away. I'm setting you free in the name of Jesus. I'm setting you free in the name of Jesus. Nazorendre yo libre na nkombo na Yesu. Bima na makambo ya famille, bima na bokoko, bima na autel oyo ezodéclarer yo, bima na bacoutume, bima na makambo basala. Makila ma Yesu ezwa possession ya bomoi na yo. Makila ma Yesu ezwa possession ya bana na yo, ya bakoko na yo. Oyo monde de ténèbre eloba, oyo famille na yo eloba, ata batia yo na se ya libanga, nazorendre libre na nkombo na Yesu, libre na nkombo na Yesu. Soki eza na musicien songolo oyo mama na apesa ye kisi, oyo bakoko nde bapesa ye kisi, ata akenda na Hindu Sankara, ata akenda na wapi, na nzela na miziki ya moto songolo, ata mibengi nzambe ya miziki, nzambe ya badémon, biso toye na makila ma Yesu, eye koannuler baordonnance nyonso, eye koannuler botutu nyonso. Makila ma Yesu, makila ma Yesu, makila ma Yesu. Epurifie bomoi na bino, ekata balien, ekata nyonso oyo ezoreklame yo. Soki eza na botele, ata na bomwana na yo, parfois oyibaka na nzungu, parfois oyibaka kopo, okotaki na chambre ya koko na bino, chambre ya mama na bino, chambre ya mama leki, chambre ya mama kulutu, oyibaki. Makila ma Yesu eye korendre libre, eye kolongolo masumu, eye kolongolo condamnation. Baza na droit te banyokola yo, bafrene kobota na yo, bafrene bozwi na yo, bafrene libala na yo. Makila ma Yesu, makila ma Yesu ezwa contrôle, makila ma Yesu ezwa contrôle, makila ma Yesu ezwa contrôle, makila ma Yesu ezwa contrôle. Ebatela bino, ebatela bino, ebatela bino. Bien aimé, nayebi te soki motu wana lere alokaki yo, azalaki na bilamba to azangaki bilamba, ezalaki na butu to na moi, akendaki na zamba to na wese. Oyo ye aloba, baincantation nyonso na rendre yango nul, sans effet. Na qualité na ngai ya messager de la bonne nouvelle, le pasteur de la diaspora, nazokoannuler nyonso oyo ezokondane yo. Oyo nyonso bakanga na liboke na yo na bana na yo, bozala libre, bozala libre, bozala libre, bozala libre, bozala libre. Toke kokumisa Nzambe. Zala na elikya ke prière ya moke ya kolala kolamuka na ntongo ezali très important mpo na yo. Zala na kondimaka Nzambe asali, okokamwa, okozwa bacoup de fil. Tata mwasi, mama leki, noko, soki akufi, kolela te, mpo ezali retour à l'expéditeur. Bamosusu bakoki kobenga yo, kosenga pardon, koyebi soki makambo nini osali biso, limbisa biso. Kokondane bango te, kosamba na bango te. Ezali ndenge wana. Eza na bamusicien mosusu bozali kosola na bango, à partir ya prière oyo okomona parfois okutani na nzela, boyi kopesa mbote, to obengi ye na phone, aboyi koyamba oyo, yebaka esi ezwi ye. Tobandi kokumisa Nzambe. Nzambe malamu, Nzambe malamu, o Nzambe malamu, malamu mingi, malamu Nzambe, Nzambe malamu solo, Nzambe malamu, o Nzambe malamu, malamu mingi, malamu solo. Yesu bolingo, o Yesu bolingo, tala Yesu bolingo, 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 Yesu e, Yesu bolingo, o Yesu bolingo, o Yesu bolingo, bolingo. Nzambe azotalisa ngai lisusu, alobi ekoki kozala na nzela ya église okende kosambela, soki pasteur wana aza maçonnique, soki aza moto asoloka na nzela ya biloko boliaki na église, na nzela ya sainte cène, peut-être communion, peut-être sainte cène oyo bapesaki yo vin ou bien makila ma Yesu na église ezalaki envoûté. Tika ete nyonso basala mpo na yo elibere, ekende bisika bikauka. Molimo na Nzambe, puissance ya Saint Esprit mpe puissance ya Saint Jésus ezosokola yo. Bamisusu, après prière oyo, okoyoka libumu ezoleka yo, kobanga te, sala kaka ndenge wana. Tika ebimisa nyonso tu oyo olia na banzela na baeglize ya lokuta, parce que église ya solo bapesa biloko beni, église ya mabe baopesa biloko ebeba. Yango toyei kosala prière oyo mpo ete Satana azwa contrôle te na bomoi na yo. Nzambe malamu, Nzambe malamu, o Nzambe malamu, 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 ozana ye Nzambe nanga, nayembeli yo ye, ozana Nzambe nanga, nakumisi yo ye, ozana ye ntongo lelo, yo nde Nzambe, ozane Nzambe nanga, nayembeli yo o Nzambe, Nzambe ya sentinelle, ozali nde Nzambe, o Nzambe, Nzambe nanga, nakumisi yo, ozana ye Nzambe ya proverbe, ekita osala, ozana ye Nzambe nanga, nayembeli yo, ozana ye na ntongo lelo, toyembeli yo ye, ozane Nzambe nanga, nayembeli yo, ozana ye, makila na yo epurifie biso, ozana ye Nzambe nanga, nayembeli, oyemba ozana, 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 ozana ye. Oza, ozana e, na pokwa lelo yo oza Nzambe, ozana e, Nzambe na nga nayembeli yo, ozana e, kolala kolala eza bizaleli te, ozana e, Nzambe na nga nayembeli yo, ozana e, na tongo lelo kita osala, ozana e, Nzambe na nga nayembeli yo, yemba ozana, ozana. Hosanna, Hosanna, eh, Hosanna, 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 eh, Hosanna, Hosanna, eh, na pokwa lelo kita osala, Hosanna, eh, Nzambe na nga nayembeli yo, eh, Hosanna, Hosanna, eh, Hosanna e, merci na Yesu e. Hosanna, merci na Yesu, makila na yo e, esikola biso, makila na yo e, eprotege bana e. Hosanna e, Hosanna, Hosanna e, Hosanna, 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 Hosanna e, na ntongo ya lelo ozali nde Nzambe, Hosanna e, Nzambe na nga nayembeli yo, Hosanna e, Nzambe na nga kita osala, Hosanna e, Nzambe na nga nayembeli yo, batela bana, Hosanna, batela baboti, Hosanna, batela biso, Hosanna. Merci, journée malamu, Nzambe abatela moko na moko. Journée lelo ezala journée bénie. Merci, merci, merci. Nzambe amona bino, Nzambe abatela bino, journée malamu. Merci mingi balandi ya Sentinelle TV. Kolala kolamuka eza habitude te. Nzambe aza na contrôle. Tika kolela, kumisa Nzambe po azo contrôler, azo batela yo. Azali Nzambe malamu. Kumisa ye, netola ye. Ata tokati yo, okoki ko continuer prière, okoki ko continuer konetola ye, okoki ko continuer kosanzola ye.